Banda lobi ozolela. Bayandi kwetusunga mukalya mufwila kena yandi yaya wele dilai dilayaya na mboka mono wele akuzonga ti nzambi kwetokela kongolo yandi kaka ngolu nzambi. Bobo. Bino na mboka tolile na nzembo ana kini na olile kaka boye ngai na ndoko betanga te ndenge bandoko betanga na mboka ah, ngai ai koko koko na ndoki koko yo moto olie ye ah, yomolie ye nani na butu baolakisa ngai ke bamemi mutu papa papa koko na ndoto na bikoko memi nano mutu mutu ani ezalaki ndoto ndoki papa papa Kikokula tanga lifuila ya lisisi kikokidi kwanza mikala kwenda kuyandisa zitakana okoza kusuka. Yo omona nde Soki moto wana boyokani te, tosa mpe lozolanda bo oseka parce amonaki yo na ndoto omemi motu atoni yo motu anani yo oyebiseka motu. Atata ngei ekala mbota. Bandoto mosusu mpe eloba. Tika opelisa moto. Napelisi moto te, tozolanda ndenge motu alotaki. Bobo mo motuna ya rajar, est ce que mambobo alobi oconsidera ndoto wana yo komoni oka motu bien te? Yo oza tata nge tata, toza na temps operdre te. Yaya akufi kuna na mboka, ezosenga tokunda l'honneur. Biso toza mosika, kozwa corps koya nango de kuna na Kabolo te ya awa eza mpasi. Tofuta makambo ebelebelebele kolia biso ya biso mpe ba 30 000, 20 000. Diku nde tosolaki na bato ya mboka, biso tosomba nkela awa. Kela nini? Cercueil kesi. Bena osomba cercueil, osomba kela pani. Kasi na kikongo nkela te, eza cercueil. Losomba na okende nango. Balobi yo nde osomba selon coutume. Yo osombi nkela, osololi na nduka, nduka tia na mutuka, ekomi Kabolo. Ye nduka azalaka. Nduka azali. Pesa na nkela osomba. Mais papa, yo mo mpe fo kende omona esika. Ome na osomba na ke nango ti. Asomba nano. Okanga nini? Koke papa ti akendaka kuna, epesa ba retard kuna, ba morgue eza te. Okeka na nkela wana ya kenda. Mais faut ekende lobi na 6 heures. Cercueil faut ekende lobi na 6 heures. Asomba ngo wana butu na 6 heures, ekende ekende batya mutu ya oke kuna, ya okoma wana osala 2 jours na nzela. Obosana kutimi mwana moko liboso fo amona esika baotya mwana. Mais soki nalobi na okende te, nalobi naza somba. Akokende après, ekosimba te, ebembe kopola, morgue na mboka ezalaka te. Nasomba natinda. Ekende te, mutuka atie na mutuka. Kasi ekaita bien. Mutuka nduka ezokende lobi, déjà bacharge biloko nyonso. Nake osomba yango, nasomba ngo na vente funèbre. Na fleur mpe opesi mbongo. Opesa mbongo frère te. Mbongo fleur asomba na c'est fleur, fleur ata yo osomba te. Fleur osomba otiango wana. Akosomba fleur wana ba 14 000 na ntongo na agence, toki totie biso nyonso. Pesana osomba. Juste nga nakopesa ezaka transport, je crois. Oyo apesi yo makasi. Nasomba wana nini? Vente funèbre. Ok, wapi osomba yango? Wapi oyo, wapi? Mais na batela yango na vente. Talaka na balemba awa. Boyo nalobi nini? Ozobaki komi nango. Koumela te ya tata. Yo olingi kolanda ngo, est ce que yo moko? Ezalaka te, omoni bobo papa, makambo mosusu fo so tolanda ona. Aya alobaki awa ya ozwa ngo semaine passée, eza équipe. Awa Oh. Bonjour. Bonjour. Nini papa? Nayi pa menuiserie. Biso ye. Oui. Nani azali chef? Leka boye papa. Chef nani? Toluka chef, chef aza te. Chef akenda kotungila Thierry Kambundi ba ba radio trottoir. Oyo atop Congo. Ah. Ah. Bon papa, nayi naza na matanga. Matanga nani? Ya mwana ngai. Asali nini? Matanga mwana asala ni akufi. Akufi nini? Liwa. Ye mo moto alingi akufa to ah, ye moko papa. Akufi liwa Nzambe. Yango nayi salela ye kesi. Ah, oye mpo na cercueil? Eh, sala mabaya oyo nauti osumba. Sala yango ndenge wana beta beta papa na. Mosusu aza oya? Ekuki. Azali chombe? Chombe te. Oh. Mwana tala boye ata yo motala mpena tata oyo makambo oyo libaya bakosala cercueil. Ye basala na libaya te na libanga. Osala na libanga libaya te. Oh. Hein? Oh. Oyo ekoki te. Yoka maître aza koloba te papa. Mabaya ekoka te. Oyo nani kasi? Oyo eza cher. Cher église. Cher nani? Ya église. Sangisa na oyo kasi. Oh, ya yo? Sangisa ah. Oh, papa. Za mokolo ko. Bon, papa, sala, sala na oyo. Kesi yango moto yango aza ne monene te. Ah, aza monene, aza mokulu. Oyo opesi avance. Yo osala combien? Mpo na yiba kesi yango eza 20 sur 20 to 20 sur 10. Sala yango 20 sur 40. 20 sur 40. Eh. Maître, ozoyoka? Awa ozondima ngai naza na problème te. Libaya na ye yango. Oyo aye yango yango tosalela ye. Eh, sala. Papa buni. Ah, Mama malembe te nini? Malembe yo ndo osalisi biso reta mpo moto okende yango kuna. Ngai nayibi yo. Bongo mpe Bongo sikoyo ozoloba nanga mpo ma oye awa ngai nde naza awa yo ozoloba mpo oyambaki. Nayambaki nini? Ngai napesaki nini osala te. Oza na bango? Ah, Me na yo owelama ye moto akoloba to yo. Bon papa, excuse, totuni yo siko waye moto opete? Yo moto oyaki na Na mbongo na lati moko na libaya batiela babeto. Lati moko na libaya batiela babeto oyo babengaka Yo plafond. moto oyaki nango te. Yanga nayaki Oyo bayaki basala kesi. Basala kesi. Ozela yo te. Apesaki mbongo. Apesa ye mbongo mais Apesa biso cercueil te. Mabaya banike nde. tuli bayaka tozwaka cercueil deja ekendaka bavandi su kuna. Ayaki na libaya ndambo. Ifa ayabakisa mama. Ngai alingaka te bobebisa répétition ya tele na ngai. Eza nini? Nalakisa bino libaya. Yo osomba mabaya nini? Yo babakende bapesa cercueil. Osombi mabaya to osombi cercueil? Naza na deja awa te napesaki mbongo. Tala libaya ayaki nango yango. Mabaya ya papa oyaki nango yango. Aye na libaya oyo mibale na 50 dollars. Abi nasalela ye cercueil. Ngai nakanisi akei akende kozwa mabaya ti lelo nano azonga te. 50 dollars na mabaya. Mabaya apesa yango. 400 dollars cercueil bapesaki. Yango napesaki mpa na ye. Omoni nde obima ba omoni obima ba receveur. Omoni obima ba receveur. Bapesi koko mbongo asomba cercueil. Oyo akufi ya ndeko na nga na mboka. Nalobi e nga mabaya ayaki nango yango naki yango. Yo kosomba mabaya nini? Yo bapesi yo mbongo ya cercueil papa, ta yo moko. Mboka ngo ndoki te po Papa oyibi ye. Ye moto ayaki na mabaya oyo. Apesi combien? Sikoyo. Papa bapesi combien? 50 dollars na combien mabaya? Mabaya oyo mabaya. Mabaya oyo balingi bakundela yanga na mboka. Merci. Omoni omoni nde obomisi sisi bata cercueil. Omoni koko nde obomisi bata cercueil. Papa. Yo babiso okosalela bato yango vraiment. Kosima koko bapesi yo mbongo ya cercueil bakunda ndeko na nga na mboka, osombi mabaya, olie mbongo, obomisi sisi bata cercueil. 50 dollars mponi kosukisa bato mitema nani? Ano babeti te, babangisi ye na papa. Obetanga nga mna. Kosimanga te, kosimanga te, ozongisa mbongo. Eza kindoki mpenza. To bobo moto esala bete papa yo wana misala. Te te, tozwa mbongo te, tozwa mbongo te, tozwa yo na place ye moto bakake kunde na place ya yaya. Bazani. Tozwa su mbongo te. Okunda nga nakufi te. Oza liboma. Wana eloko otya ye bobo papa mpe yanga mbongo. Aza moto akufa. Moto akufa te, aza moto aboma. Pesa kaka kasi mbongo te papa. Koko toke kosala nakangi bino dese te. Antenne A. Antenne.